abonné, baignon sobo sabona na kata Elle Brine TV. Autrement dit, maman mongala na bino yo likambolo kita grave. Ce que bomoni maman mongala yebe c'est que likambo lo kiti pe grave. Bisolo to solo la lelo na kata na Elle Brine TV. Ezali kaka suite ya ba comportement ya bato, suite ya ba makambo mo tozo vivre na mokili. O ezo kamwisa bato bozela na bonisa nano. O ezo kamwisa bato trop, ezo lekila pe bato. Vraiment mes abonnés ba o ino so vous s'abonner na kata Elle Brine TV. Ezali ya bino yo elle ya monene bomoni lelo la simbi papier pona komi point sur point na kolobela na kata ya sujet oyo utoloba lisolo oyo. Na kopesa mbote mingi na bayanga nyonso bosabona na kata Elle Brine TV. Autrement dit mama mongala na bino yeyo na pesi mbote na yabe ya Zakari Tulomba. Yaya moko très cool, yaya moko très classe. Mabe ya Zakari mwasi ya papa Zakari Tulomba. Mes respect na bino ya ngwana. Na moni bo mamelena David. Yayo ya ngwana. Mamelena David. Je salue la présence de mamelena David. Wana na pesi mbote bongo na ya Sandrine Lenganzo. Ya Sandrine Lenganzo, moi si ya Bara Lenganzo, papa Bara Lenganzo, famille Lenganzo mobimba ya bino pe yango wana, na bosanité Sadia Lusikila, ma Chantal Vita, des gros bisous, des gros coucou na o yango wana. Na bosanité Jennifer Lusakivana, Chantal Ebela Kalala, wana na boni bo ma Chantal Nalani. Ye wana pela na cantine Cerisier wana, na Torini. Na kantina Torini yemta simbara makambo yemta demaraka na kantina Cerisier na pesi yo ba gros bisous na yo yango wana toujours na kata Elle Brine bobenga bato baya ko s'abonner toujours la kisa bozoba na maele na biso toujours la kisa éducation toujours na ba famille na biso toujours la kisa comment ko se comporter et belé boye bosé la YouTube ezali place commerciale. YouTube ezali place commerciale. Tant osali bloc na o chaîne na yo, okoko zo publicité ya bato po zo sala ya ba publicité mbongo ezokota. Okoki pe ko zo YouTube na yo osala ba promotion ya biloko ya bato. Tellement bato mususu bazo zo kaka boye bon, mutu la mutaza na ndenge na ye, mutu la mutabotanga na mukolo na ye, pe mutu la mutaza jour na ya koma ka poto. Eloko eboma ndeto yaka mutu na nzela na ye siko bato nyonso bali basala makambo ndenge moko yango mama mongala mikolo azoloba mapasa azate ata lipasa na yo moko bobotamine mukolo moko akoki kokoma ennemi juré na yo akoki kokoma pe ndoki ya vie na yo ezali ya bino yeyo mama mongala lisolo na obetela bino lelo ezali lisolo ya ba mapasa na pesi lisusu bambote bele na ye moko la doni ya Irene Masiandoki. Oya papa chuna mingi oju baju wapi. La donne ya Irene Masiandoki de bisous, de gros bisous. La présence de Irene Masiandoki, la donne je salue la présence. Dikamona la présence nde. Bana ba enyo sobo sabona na kata Elle Brine TV na pesi bino ba mbote na bino na lingi na kota na mema ona volume ya mama mongala. Nazalaki na wana sala nano lokola Elle Brine na mema bino na volume mama mongala na bino yeyo likambolo kita grave. Balobi likambolo kita grave okiti pe grave na mokili oyo. Yaki na lisolo na ko betela bino leo na ko yebisa bino li sujet oyo ngana ko décortiquer yango. Ndenge na lobaka na YouTube tribunal réalité. Tribunal réalité na YouTube. Na YouTube tribunal yate. YouTube ezali tribunal te. YouTube ezali tribunal te ko benga alo tribunal les réseaux sociaux te. Boka lisolo. Mapasa mi bale babota maka mokolo moko. Différence ya la kakaka moko abimi liboso moko abimi na nsima. Tango bajaki kokola moko azaki na zuwa ya ndeko na ye ya moninga na ye lipasa. Soki ba pesi lipasa wana eloko ye fo yoka motema pasi. Pe pe fo ajwa. Lokola bazaki mapasa bazaki kosoma be biloko mibale pona bango. Nzamba salaki bango grâce takisha so to yebi omona moto moso azaki lipasa na ye ya kufi. Me bango bakolaki bakomi batata mibimba ba jeune garçon bakomi makamona bakolinga basi. Tango bakomi na makamona bango ya kolinga basi
moko azalaki pena na makambo na basi makasi moko wana oyo azalaki vraiment na makambo ya basi te mazaki na mwa ba chéri na ye mais chéri nyonso oyo ya kojwa fo mwasi wana boya ye soki alingi copine ifo aboya ye leso baboyelaka ye yebanaka te kambolo kita grave lokola oyo wana azalaki na babana makambo na basi te azalaki na makambo na ye ya kosambela alingaki makambo na ye ya njambe mingi okomona na église pesa akokende ko adore kokende kokumisa njambe okomona ka basele bakoyina ye bafrere bakoyina ye raison pour laquelle akoyeba te eye kosala pasi lisolo ejali vraiment molai te eye kosala pasi ntango azie kolinga fi moko babandi kovivre na fi wana bolingo ndenge yalaka kaka mwa fi wana bavandaki na ye moke eye kokoma na ta moko befi aye koboya ye kaka boye pamba boye eloko te fi wana aye koboya ye fi wana lele boyi aboyi ye salaka ye penda pasi o bavandaki na fi wana bawumelaki po atiaki kopine na ye penda bajwaki mwa ta moke eye kokoma na moma moko befi wana aye koboya ntango fi wana aye koboya ye alukaki penda alandela fi wana tuna fi wana puko boyi ngai atuna fi wana likambo ngo jali nini likambo lokita grave V12 to boyi likambo na buchafu ya sandine lengando to boyi buchafu bato bako buchafu na makambo mingi bako loba lokuta tro mwana mobali wana boyaki buchafu aye kolanda kopine na ye akomi kotuna kopine na ye boyi ngai po na nini na raison nini kopine wana yebisi ye oyo kopine wana yebisaki ye eza likambo kita grave mawisila na mitema ya bato bokeba na kosala bato nyonso confiance moto bokutani na ye na réseaux sociaux komisi ye modiki na yo okomisi ye famille na yo na ye na Kishasa boyebanaka wapi bojali na balimite te na makambo na bino yango makambo na bino eko kitaka grave boyoka Dadonya Irene Masiandoki tanda lisolo mama mongala akobeta lisolo ya mapasa mwana mwasi ana yebisaki ye alobi ngana lingi yo mingi me makambo lipasa na yo ayebisi ngai ezali pena likambo lokita grave buchafu njoka nde yo zalaka ndoki njoka nde yo olia mama na bino bota bino njoka nde yo kangaka lipasa na yo po bonga te moto ayebisinga makambo wana ezali lipasa na yo babotama na ye obotama na ye mama moko papa moko mwana mobali wana lobi lipasa na nga moto ayebisi yo makambo alobi si lipasa na yo mwana mobali ayebisaki ye alobi merci kende mwana mobali wana lipasa jongi na ndako abengi lipasa na ye alobi bongo na koseli yo ezali pena ya solo yo ya kandoki mama ta oyo moto liaka mama akenda kopanja ye basango na ba église partout koyebisa bato tango ngai na sali lisolo na réseaux sociaux ezali tribunal te version D epai ya papa Janifai yango lipasa wana bengaki mama mongala lobi tala likambo ekomela ngai na pasi wana oya minene komelaka ye mwana mobala yoka pasi apanja ye sango partout lipasa na ye moto akopanja ye sango koyebisa bato nyonso azali ndoki bolinga ye te bona basi na bakopine mwana mobali na Kishasa akomaka lokola isolé tango akomi lokola isolé ye kosala ye pasi aye kobima na banjela ya kokende koluka vie akei kotambola makolo ye poto makolo tinzamba ye kosala ye grâce akoma na France pona pasi ya lipasa na ye apesaka ye na njela makolo ezaki facile te obimi na mboka kokende koluka obzali na njela ya tata te mama te moto akopesa yo mbongo aza te yalaka facile te. Méfiez-vous des apparences. Bokeba na motema na moto. Moto mosusu ako sekisa yo, ako pesa yo ba gentillesse ako benga yo mwana mama na ye. Peut-être na motema na yo, na motema na ye ya yo zalaka te. Méfiez-vous des apparences. Bolingi gentillesse na bato nyonso botala likambo ya pasi komela lipasa oyo.
Toko kende sikoyo na ba point na tiaki pona kolobela. Ikambolo kita grave na lisolo oyo ezali sujet monene ya ko décortiquer ya kolobela. Lelo toye na monde na YouTube. Na monde na YouTube mama jalite tata jalite no kwa jalite tata mwasa jalite. Biso nyonso toko bunda bunda be kaka kobima po ezali place commerciale. YouTube ezali propriété privée te ya famille moko kingandi batikela bango héritage. YouTube toyebi mokolo na yete toyoka kaka ye na ngo ezalaka na états-Unis na Amérique. Nanga ina yo toyebi te mais l'essentiel il y a toujours des espaces pour de quelqu'un d'autre. Espace na YouTube ezali ya moto nyonso. Lelo na kate na réseaux sociaux na koyoka balobi bato na théâtre batondisi réseaux sociaux. Bien sûr, ils ont droit de faire des chaînes YouTube. La raison pour laquelle maman mongala memeli bino lelo to mona kana ba artiste ba américain, ba artiste ya ba nigérien, to mona ka ba artiste nyonso presse ya mboka. Moto atanga meme ya biso na Congo na mboka na biso Congo, una libanda on ekolo nini moto nyonso zali na compte YouTube na ye. Peut-être bino bozwa kata ya koluka te. Artiste comédien azali na droit ya kosala chaîne YouTube na ye pona kotia ka makambo na ye pona kolandela makambo na ye. YouTube ezali propriété privée ya ba Congolais te. Po ba kolo YouTube ti lelo toyeba bango te. Soki ezalaka mwana bebe o, soki ezalaka mwana papa o, soki ezalaka mwana ndenge nini. Pourquoi obalobaka nini? Pourquoi papa maman mongala lingaka mingi français? Pourquoi autant de haine? Pourquoi haine ya makasi boy? Na komona na ba Nigeria ba ini edo banane oyo musutu riti wana soki nani na Nigeria presse na tala ka mingi ba filme Nigeria bazana ba chaîne YouTube pe ba tournaka ba tiaka ba filme na bango na ba chaîne na bango ya YouTube. YouTube c'est pour tout le monde. Tokomona na France na ba États-Unis d'Amérique na ba Canada bébé moko abotami basalela ye compte YouTube na ye batiaka kaka biloko na ye ti akokoma jeune fille. Nous on n'arrive pas à gérer les réseaux sociaux, c'est ça, on a la jalousie partout. Tellement on n'arrive pas à gérer notre chaîne YouTube, c'est ça, on a la jalousie partout. YouTube c'est pas la propriété de quelqu'un, c'est là pour tout le monde. La YouTube wana savia lusikila. Lo mama mongala zali mwa seriye moke na linga kina kene nango na live be tango na kokena nango na live Sincha Mbongo akoti Blandi Mushito akoti kuna Perete Batumba akoti Masandine Lenganjo ozui kuna Mamele na Davide tango bango bakokota na bandi koseka. Pour ngai nazaka toujours na ambiance. Je voulais faire la résistement pour s'exprimer tranquillement tranquille. Tout le monde, ils ont droit de faire la chaîne YouTube. YouTube est lié commercial. YouTube, c'est pas la famille. YouTube, on ne veut pas faire la familiarisation parce que dans le vrai vie, on ne se connaît pas. Dans le vrai vie, comme ça, on ne se connaît pas. Totambola njela moko te tolia fufu esika moko te tolata na bilamba te to defa na bilamba te siko tokokoma na YouTube tokokoma famille ndenge nini. YouTube c'est pas la famille. Soki ojali na bayeya yo yeba bango lokola ndenge nga na yeba Irene Masiandoki. Na kobomba ye na sena libele na ngai pona yeba Irene Masiandoki na ndenge ya YouTube te. Ozomona bayeya biso lokola ba mabe ya Zakari Tulomba tomona naka na bango tokuta naka. Yango bozo mona tozali na mo ba lien moko tozana ba bolingo moko be poto mona naka ba ya Sandine Lenganjo toyebi famille toyebi mobali na ye toyebi bana na ye yango zo mona na kate na YouTube to sali video ya ne kaka yote muke bengi yo mwana mama boni bino kuna toyeba ni ba mameli na David toyeba ni ba mamila douce bazaka na alimane okokota na Facebook ya ye omoni ke mwana mwaso ya existaka ayali na famille okomona bato bako chela ye ba commentaire ba queen be bato nyoso tosolaka na bango wana toyebani na bango. YouTube c'est pas la famille, c'est pas la familiarisation. Quand vous allez chercher de faire la famille sur YouTube, c'est ça, ça crée des problèmes. Maman mongala soka zolo babo ici qu'il y a un frit. J'ai droit de m'exprimer.
Parce que chez nous au Congo, il n'y a pas liberté d'expression. Quand quelqu'un s'exprime comme ça, il y a des insultes partout. On est déjà fatigué avec les insultes. Ça, c'est les réseaux sociaux, les tribunal était version 3. Au cas de les réseaux sociaux, et il y a des motomosus au monde, na yo alobi. Au comment na moto oyo yo lobela kamabe asia yo kamabe yo lobela ye. Pacho na komakia. Autant on a dit que ça la sujet na bani kokoni nikolo fona koma ko sala sujet na kokoma pona bosa na kapendate. Okomono loba mabe ya moto loba me moto wana sia yoka oyo yo loba pona ye. Matuna yote. Abima na ye yumate. Atali yo boye. Akomona kaka niveau ezali trop bas. Niveau ezali trop na si. Akotuna yote. YouTube ezali na ba fan YouTube. Ba fameuse fan. Bato yo batambola ka ba deambila ka partout na ba sienne. Yangonga mama mongala nazalaka na comportement ya complexité. Na yena YouTube tena luka moto chela ngabo ya belinga nga ya commenter non. Ba oyo najali na bango wana ça suffit pour moi. Ça me plaît. Bato bako ya ko s'abonner la chaîne na ngai bako kuta nga na ko finga ka moto teme na ko banda ko sala sikoyo ba analyse na la kisandenge ba sala ka analyse sans insulte. Ba fameuse la comment qui en wa fameuse fan. Ba fameuse fan ya via réseaux sociaux ba oyo ba deambila ka partout na ba chaîne. Kaka ye wana kokuta ye na ministre Vérité TV mami ebeteli eko bomao ebeteli eko janga lobi kuno kokuta ye na koto yo susu akei boko kamusa bato soki boko sala différence ya ba fan, il y a pas de différence de fans. Il y a toujours les mêmes personnes là qui se transforment. Aujourd'hui ils ont devenu les amoureux des ministres Vérité TV. Lobi kuna bakomi ya koto yo na kotanga bato mosusu te pour éviter les problèmes. Je parle mes problèmes et je fais mes analyses. Lobi kuna bakomi ba les amoureux des ministres Vérité TV. Lobi kuna bakei na ngambo wana mosusu bakomi banani oyo. Lobi kuna bakomi kuna bakei banani oyo. Kaka les mêmes personnes là qui se transforment, ils sont devenus aussi les abakouk. Toujours les mêmes personnes. Il n'y a pas de différence des personnes. On n'a pas la différence des personnes. Il y a toujours les mêmes personnes là qui changent de compte. De compte à compte. Vous promenez partout. Vous mettez les gens en embrièment. Et toujours les mêmes femmes là qui regardent les vidéos que nous on fait là sur YouTube. Et c'est les mêmes personnes qui appellent. Ils ont là appelé allô, tribunal, les réseaux sociaux. Ici, à maman, la brine, la brine, sala kibo, la brine, jongi. Arrêtez de mettre les gens sur des embrièments inutiles. On n'est pas là sur les réseaux sociaux pour ça. Vous êtes là des fans. Vous regardez les émissions de Irène Massiando qui la donne. Je donne toujours l'exemple de Irène parce que je suis trop proche de Irène. Je ne voulais pas citer les noms. Vous êtes là, vous regardez Irène Massiando. Et c'est vous-même là, vous se transformez, vous allez encore quelque part. Arrêtez de mettre les gens dans les embrièments, arrêtez de mettre les gens dans des polémiques inutiles. Sur les réseaux sociaux, c'est une place commerciale. YouTube est une place commerciale. On fait des publicités là comme on fait des publicités. Ce n'est pas gratos. Des publicités, quand on met des publicités, on nous paye l'argent. Quand on fait des choses là, c'est pas gratos. Quand on est là à YouTube, on nous vend. Tout ça comme il teka ba image na biso na YouTube et YouTube a coupé ça bino mbongo bino bato bojala la ba compte basi ba sala soki ba monétisa. Arrangez vos comptes YouTube là. Arrangez vos comptes YouTube. Ils sont pas là toujours pour les insultes. Ils sont pas des comptes YouTube là, ils sont pas là pour critiquer. Donc, ngai na yebi na États-Unis la berite ça qui na maman moko kombo na ye abandai ko benga ye fashion police. Na yebi te ceux qui ba yebi ye bazali awa. Wana ba saver usikira na ba Queen B na ba Jennifer usakiva na ba koko yeba mama wana. Azala ki ko finga te. La critique c'est normal de faire les artistes des critiques.
Les problèmes qui se plantent aujourd'hui dans notre pays, la République démocratique du Congo, je sais même chanter l'hymne national de notre pays, des bouts congolais, ils y parlaient. Je connais ça très bien. Les problèmes, si se plantent là sur notre communauté, il y a des gens qui ne connaissent pas faire la différence. La différence des critiques et des insultes. Les insultes, ce sont ozali kofinga moto lokola tala ye kuna mutema bele boy wana nde ezali insulte. Excusez-moi, mais vous n'êtes pas là pour insulter. Critique, c'est normal, vous pouvez critiquer. À la brine, elle a mis des cheveux comme ça, pourquoi? Les cheveux là, c'est comme ça, pourquoi? Elle a mis des chemises, là c'est des critiques. Et là, quand il y a à l'attaque, bon, moi, il y a soir qui robe à ton qui m'a bé, on est allé fashion police. Oza wana pona ko critiquer ba star makambazo sala. Mais l'air bo critiquer bozo critiquer bon et pesa sous star courage. Et pesa star na bino courage mona tout wana ba critiquer ngane na mona na ba na ne total na ba États-Unis ba critiquer nga robe na na lata ki zaki bien té. Aujourd'hui je vais changer les robes, je vais mettre les robes 30 côtés, je vais faire ça. C'est ça. Critique c'est normal. Pour critiquer vos stars c'est normal. Critique c'est normal, mais insulte, c'est pas du tout gentil, c'est la méchanceté gratuite. Ngana lobakango, ngai bon nazongi na omale bon na kina mamungala bon. Ngana lobango eza na mutu so ofinga ngai, ilobelangi loti. Ilobelangi lo mutu so azofinga nga, na on sentir moi so na complexe. Moi soit banganga. Moi. Mais si on doit critiquer il y a toujours des critiques dans la vie. Si au Congolais il y a critiquer te Congolais soit bando critiquer bando finga. Et le koto obo yande be insulte. Et le koto obo yande ko insulter ba mikolo, ko insulter ba maman, c'est pas bien du tout. On est en France là faut s'intégrer. Ngana sala be fort rebelle na look intégration nanga. Na ninga bien. Na kuma pa na France boy ba proche nanga ba maman nanga ba sœur nanga Irène Masiando qui atala nga pena bité wa courageuse vandana j'ai fait mes efforts, tous mes efforts. Quand je suis arrivé en France, je vis la moni France na lobi bon je suis en France on a yoka ça. Critique c'est normal, critiquez-nous. Loba assez maquillé bien ta ba critiquer nga na maquillage bien te tout fona kota nom nini c'est fora na bimi ça no bloa ba maquillage c'est ça. Mais ko finga mutu ko insulte nga linga ba insulte te yona za so mutu ozo insulte nga na bomba ngo na mutema nanga na bomba kango pena makasi pona linga mingi witumba desko to kana na osola njoto etumba ikambolo kita grave okoya na poto babundaka te babundaka te awa biso kuto bundaka na biso pour l'état français ça lemba biso to jali na biso bato na intégration te. Et point mosusu na lekisa ki ezali des copines des réseaux sociaux. Ba copine ya ba réseaux sociaux, ba camarade ya ba réseaux sociaux, bokoma ko benga na lele nyonso ko benga na kako de. Les réseaux sociaux ezali place commerciale. Ezali place ya mbutu. Yoko tialo kolonga pe na ko tialo kolo toko bunda na bebo eto bima biso nyonso. Nani akolinga bonere na yo? Kosa na kokufa yeba balinga kayo. Kosa na kokufa kako yeba nani ajalaka ya yo na ya yote. Na moma oyo Irène Masiando ki akolekisa toko yeba ba ye ya ye. Toko yeba ba vrai ya Irène Masiando ki. Toko yeba nani ajalaki ya Irène. Mais Irène elle va bien. Elle a fait quelque chose qu'elle est restée un peu se retirer. Elle veut voir qui est qui. Yango nga na lobaka na réseaux sociaux na lingi ki camarade te. Na boyi. Po motema ya moto sanduku toko jonga na lisolo toko kuta. Lipasa na yeba bima mokolo moko. Tala oyo ya sali ye ya minene. Mais lelo lipasa na ye azali na France oyo abandaki konyokola kokosela ka makambo ya kindoki.
alingaki makambo na nzambe mingi yango lipasa na ye akomaki kokende koyebisa bato bokeba na ye azali ndoki bokeba na ye azali boye bokeba na ye lelo ye moto asungaka ye na Kinshasa bima pe Kinshasa totala yo kobima te po motema ezali pi mama mongala ye kosala mosala na ye vérité ezali lisasité analyse ezali lisasité tokoloba. Si hein, ça ne va pas, on est là pour s'exprimer. Si hein, ça ne va pas, on est là pour parler. Liberté d'expression. Les problèmes, ça se passe dans notre communauté. Il y a des gens, ils ne voulaient pas que les gens fassent les libertés d'expression. Si quelqu'un commence à faire les libertés d'expression, elle parle trop. Non. C'est liberté d'expression. Et la vie privée des gens, il ne faut pas rentrer. Aujourd'hui, moi, je vois, il y a des gens, ils n'ont pas de respect. Boyari na respect, il y a kokota dans ma vie privée ya bato. Ngai ndenge na fandi be mama mongala na kiti na nga na kosa l'émission. Mwana na nga mobali alali boko yoka midi azali na sieste na ye. Oya mibale ya basi bazali wana ba ko beta biloko na bango ba jena bango ba ko sala. Na kotunisa bango te na chambre na bango. Je ne peux pas faire ça, je reste ici assis pour na finga moto. Na fandi na kite pour na loba vie privée ya moto. Chacun sa vie. Moto na moto za na destin na ye. Njambe nde moto ajijaka biso. Pourquoi biso bato na mokili to ko fanda pona kotanga kolunga kosambisa bato. Koluka koteya koluka ko critiquer. Critique là oh, c'est normal na loba ki pona ba star ya ka normal. To ko fanda te pona ko insulter bato. Na ko fanda te pona bana ko finga moto. Likambo na ye moko, ifero na ye, kufa na ye moko. Bongo ngana vanda na makambo na mabala bato. Bilengi bako yoka kuna nga na yebite. Bako bina barumba na bango nga na yebite na eko vana na kiti na bandi ye kuna boy. Pourquoi je veux me pourquoi na koyi komi sala pasi na mutu? Par rapport à quoi? Quoi? Réseaux sociaux? Je cherche des abonnés. Nason ka batu ba abonné baya. Nason ka ba abonné. Mais non. Vraiment, oh maman mongala za nango réseaux sociaux ezali tribunal ete na ko kenebeka na réseaux sociaux ezali tribunal ete. Bisolo na memela kibino ya ngolo. Botala lipasa ya muntu. Pona yebisa bino ke da mokili lipasa zate. Na mokili onde to sabe lipasa ya moto azate. Lipasa zate. O yende piringa des copines, ba camarades à réseaux sociaux. Pour ba traite. Vous n'êtes pas gentil. Vous avez des doubles faces. Et doucement. Oh, c'est qui? Nanyuan. Tu veux quoi? Coucou mes très chers abonnés. Baignon sobo sabona na kata Elle Brine TV. Autrement dit, maman mongala na bino yo likambolo kita grave. Ce que bomoni maman mongala yebe c'est que likambo pe lo kiti pe grave. Bisolo to rosolola lelo na kat na Elle Brine TV ezali kaka suite ya ba comportement ya bato suite ya ba makambo mo tozo vivre na mokili o ezo kamwisa bato bozela na bonisa nano o ezo kamwisa bato trop ezo lekela pe bato. Vraiment mes abonnés ba oh nous sommes abonnés na kata Elle Brine TV ezali ya bino yo elle ya monene bomoni lelo la simbi papier pona komi point sur point na kolobela na kata ya sujet oyo utoloba lisolo oyo na kopesa mbote mingi na bayanga nyonso bosabona na kata Elle Brine TV. Autrement dit mama mongala na bino yeyo na pesi mbote na ya be ya Zakari Tulomba. Yaya moko très cool, hein? Yaya moko très classe. Ma béa Zakari, moi si ya papa Zakari Tulomba. Mes respects na bido yangoana. Na moni bo mamelena David. Yayo yangoana. Mamelena David. Je salue la présence de mamelena David. Wana na pesi mbote bongo na ya Sandrine Lenganzo. Yes, Sandrine Lenganzo, moi si ya Bara Lenganzo, papa Bara Lenganzo, famille Lenganzo mobimba ya bino pe yango wana na bosanité Sadia Lusikila, ma Chantal Vita, des gros bisous, des gros coucou na yango wana.
na bosanité Jennifer Lusakivana, Chantal Ebela Kalala, on a boni ma Chantal Nalani. Ye wana pela na cantine à Cerisier wana na Torini, na cantine à Torini ye mta simba makambo ye mta demaraka na cantine à Cerisier na pesi yo ba gros bisous na yo yango wana toujours na kata elle brine bo benga bato ya ko s'abonner toujours la kisa bozo bana maele na biso toujours la kisa éducation toujours na ba famille na biso toujours la kisa comment ko se comporter et belé boye bosse la YouTube ezali place commerciale. YouTube ezali place commerciale. Tant que ça li bloque na o chaîne na yo, okoko zo publicité ya batu pour tout ça ya ba publicité mbongo zo kota. Okokipe ko zo YouTube na yo osala ba promotion ya biloko ya batu. Tellement batu mususu bazo zo kaka boye bon, mutula mutaza na ndenge na ye, mutula mutabota ngana mukolo na ye, pe mutula mutaza jour na ya koma ka poto. Eloko eboma ndeto yaka mutu na nzela na ye siko bato nyonso bali basala makambo ndenge moko yango mama mongala mikolo azoloba mapasa azate ata lipasa na yo moko bobotamine mukolo moko akoki kokoma ennemi juré na yo akoki kokoma pe ndoki ya vi na yo ezali ya bino yeyo mama mongala lisolo na obetela bino lelo ezali lisolo ya bamapasa na pesi lisusu bambote bele na ye moko la doni ya Irene Masiandoki oya papa shuna mingi oju baju wapi la donne ya Irene Masiandoki de bisous, de gros bisous, la présence de Irene Masiandoki la donne je salue la présence dikamona la présence nde bana ba enyoso bosabona na kata ele Brine TV na pesi bino bambote na bino na lingi na kota na mema ngona volume ya mama mongala nazalaki na wana sala nano lokola ele Brine na mema bino na volume mama mongala na bino yeyo likambolo kita grave balobi likambolo kita grave okiti pe grave na mokili oyo yaki na lisolo na ko betela bino leo na ko yebisa bino za li sujet oyo ngana ko décortiquer yango ndenge na lobaka na YouTube tribunal réalité na YouTube tribunal yate YouTube ezali tribunal te YouTube ezali tribunal te ko benga alo tribunal les réseaux sociaux te boka lisolo mapasa mibale babota maka mokolo moko différence ya la kakaka moko abimi liboso moko abimi na nsima tango bajaki kokola moko azaki na zuwa ya ndeko na ye ya moninga na ye lipasa soki bapesi lipasa wana eloko ye fo ayoka motema pasi pe ye pe fo ajwa lokola bazaki mapasa bazaki kosoma be biloko mibale mpona bango nzambe asalaki bango grâce Takishasa toyebi omona moto moso azaki lipasa na ye akufi me bango bakolaki bakomi batata mibimba ba jeune garçon bakomi makambo na bakolinga mibasi tango bakomi na makambo na bango ya kolinga basi moko azalaki pena na makambo na basi makasi moko wana oyo azalaki vema na makambo ya basi te mazaki na mwa ba chéri na ye me chéri nyonso oyo ya kojwa fo mwasi wana boya ye soki alingi copine ifo aboya ye leso baboyelaka ye yebanaka te kambolo kita grave lokola o wana zaki na baba na makambo na basi te zaki na makambo na ye ya kosambela angeki makambo na ye ya njambe mingi okomona na église pesa akokene ko adore kokene kokumisa njambe okomona ka basele bako ina ye ba frère bako ina ye raison pour laquelle akoyeba te eye kosala pasi lisolo ejali vraiment molai te eye kosala pasi tango azie kolinga fi moko babandi kovivre na fi wana bolingo ndenge yalaka kaka mwa fi wana bavandaki na ye moke eye kokoma na ta moko befi aye koboya ye kaka boye pamba boye eloko te fi wana aye koboya ye fi wana lele boyi aboyi ye esalaka ye penda pasi po bavandaki na fi wana bawumelaki po atiaki kopine na ye penda bajwaki mwa ta moke eye kokoma na moma moko befi wana aye koboya ntango fi wana aye koboya ye alukaki penda alandela fi wana tuna fi wana puko boyi ngai atuna fi wana likambo yango jali nini likambo lokita grave V12 to boyi likambo na buchafu ya santine lengando to boyi buchafu bato bako buchafu na makambo mingi bako loba lokuta tro mwana mobali wana boyaki buchafu aye kolanda kopine na ye akomi kotuna kopine na ye boyi ngai pona nini na rezo nini kopine wana yebisi ye
oyo copine wana yebisaki eza likambolo kita grave mawisila na mitema ya bato bokeba na kosala bato nyonso confiance moto bokutani na ye na réseaux sociaux komisi ye modiki na yo okomisi ye famille na yo yo na ye na Kishasa boyebanaka wapi bojali na balimite te na makambo na bino yango makambo na bino yeko kitaka grave boyoka dadonya Irene Masiandoki tanda lisolo mama mongala akobeta lisolo ya mapasa mwana mwasi ana yebisaki ye alobi ngana lingi yo mingi me makambo lipasa na yo ayebisi ngai ezali pena likambolo kita grave buchafu njoka nde yo ozalaka ndoki njoka nde yo olia mama na bino abota bino njoka nde yo kangaka lipasa na yo po abonga te moto ayebisi nga makambo wana ezali lipasa na yo babotama na ye obotama na ye mama moko papa moko mwana mobali wana lobi lipasa na nga moto ayebisi yo makambo lobi si lipasa na yo mwana mobali ayebisaki ye alobi merci kende mwana mobali wana lipasa jongi na ndako abengi lipasa na ye alobi bongo na koseli yo ezali pena ya solo yo ya kandoki mama ta yo moto liaka mama akenda kopanja ye basango na ba église partout koyebisa bato tango ngai na sali lisolo na réseaux sociaux ezali tribunal ete version D epai ya papa Janifai yango lipasa wana bengaki mama mongala lobi tala likambo ekomela ngai na pasi wana oya minene ekomelaka ye mwana mobala yoka pasi apanja ye sango partout lipasa na ye moto akopanja ye sango koyebisa bato nyonso azali ndoki bolinga ye te bona basi na bakopine mwana mobali na Kishasa komaka lokola isolé tango akomi lokola isolé ye kosala ye pasi aye kobima na banjela ya kokende koluka vie akei kotambola makolo ye poto makolo tinzamba ye kosala ye grâce akoma na France pona pasi ya lipasa na ye apesaka ye na njela makolo ezaki facile te obimi na mboka kokende koluka obzali na njela ya tata te mama te moto akopesa yo mbongo aza te yalaka facile te. Méfiez-vous des apparences. Bokeba na motema na moto. Moto mosusu ako sekisa yo, ako pesa yo ba gentillesse, ako benga yo mwana mama na ye. Peut-être na motema na yo, na motema na ye ya yo zalaka te. Méfiez-vous des apparences. Bolingi gentillesse na bato nyonso, botala likambo ya pasi komela lipasa oyo. Toko kende sikoyo na ba point na tia ki pona kolobela. Ikambolo kita grave na lisolo oyo ezali sujet monene ya ko décortiquer ya ko lobela. Lelo to ye na monde na YouTube. Na monde na YouTube mama jalite tata jalite no kwa jalite tata mwacha jalite. Biso nyonso toko bunda beka ka ko po ezali place commerciale. YouTube ezali propriété privée te ya famille moko kingandi batikela bango héritage. YouTube to yebi mokolo na yete to yoka kaka ye na ngo ezalaka na États-Unis na Amérique nanga ina yo to yebi te mais l'essentiel y a toujours des espaces pour de quelqu'un d'autre espace na YouTube ezali ya moto nyonso lelo na kate na réseaux sociaux na koyoka balobi bato na théâtre batondisi réseaux sociaux bien sûr ils ont droit de faire des chaînes YouTube. La raison pour laquelle maman mongala memeli bino lelo to mona kana ba artiste ba américain ba artiste ya ba nigérien to mona ka ba artiste nyonso presse ya mboka moto atanga meme ya biso na Congo na mboka na biso Congo una libanda ona ekolo nini moto nyonso tali na compte YouTube na ye peut-être bino bozwa kata ya koluka te. Artiste comédien azali na droit ya kosala chaîne YouTube na ye pona kotia ka makambo na ye pona kolandela makambo na ye. YouTube ezali propriété privée ya ba Congolais te. Po ba kolo YouTube ti lelo to yeba bango te. Soki ezalaka mwana bebe o, soki ezalaka mwana papa o, soki ezalaka mwana ndenge nini.
Pourquoi pourquoi maman mongala lingaka mingi français? Pourquoi autant de haine? Pourquoi haine ya makasi boy? Na komona na ba Nigeria ba ini edo banane oyo musutu riti wana soki nani na Nigeria place na tala ka mingi ba filme Nigeria bazana ba chaîne YouTube pe ba tournaka ba tiaka ba filme na bango na ba chaîne na bango ya YouTube. YouTube c'est pour tout le monde. Tokomona na France na ba États-Unis d'Amérique na ba Canada bébé moko abotami basalela ye compte YouTube na ye batiaka kaka biloko na ye ti akokoma jeune fille. Nous on n'arrive pas à gérer les réseaux sociaux, c'est ça, on a la jalousie partout. Tellement on n'arrive pas à gérer notre chaîne YouTube, c'est ça, on a la jalousie partout. YouTube c'est pas la propriété de quelqu'un, c'est là pour tout le monde. YouTube wana savia le sikila lo mama mongala zali moi sérieux moke na linga kina kene nango na live be tango na kokena nango na live sincha mbongo akoti blandi mushito akoti kuna peete batumba akoti masandine lenganjo ozui kuna mamele na David tango bango bakokota na bandi koseka pour ngai nazaka toujours na ambiance. Je voulais faire la résistement pour s'exprimer tranquillement tranquille. Tout le monde, ils ont droit de faire la chaîne YouTube. YouTube est lié commercial. YouTube, c'est pas la famille. YouTube, on ne veut pas faire la familiarisation parce que dans le vrai vie, on ne se connaît pas. Dans le vrai vie, comme ça, on ne se connaît pas. Totambola njela mokote to lia fufu esika mokote to latana bilambate to defana bilambate siko to kokoma na YouTube to kokoma famille ndengeni. YouTube c'est pas la famille. Soki ojali na bayeya yo yeba bango lokola ndenge nga na yeba Irene Masiandoki. Na kobomba ye na sena libele na ngai pona yeba Irene Masiandoki na ndenge ya YouTube te. Ozomona bayeya biso lokola ba mabe ya Zakari Tulomba to mona naka na bango to kutanaka. Yango bozo mona to sali na mo ba lien moko to zana ba bolingo moko be poto mona naka ba ya sandine lenganjo to yebi famille to yebi mobali na ye to yebi bana na ye yango zo mona na kate na YouTube to sali video ya ne kaka yote muke mkia bengi yo mona mama boni bino kuna to yebani ba mamele na David to yebani ba mamila douce bazaka na alimane okokota na Facebook ya ye omoniki mwana mwaso ya existaka ayali na famille okomona bato ba ko chela ye ba commentaire ba queen be bato nyoso to soraka na bango wana toyebani na bango. YouTube c'est pas la famille, c'est pas la familiarisation. Quand vous allez chercher de faire la famille sur YouTube, c'est ça, ça crée des problèmes. Maman mongala soka zolo babo, il sait qu'il y a un frit. J'ai droit de m'exprimer. Parce que chez nous au Congo, il n'y a pas liberté d'expression. Quand quelqu'un s'exprime comme ça, il y a des insultes partout. On est déjà fatigué avec les insultes. Ça, c'est les réseaux sociaux, les tribunal était version 3. Au cas de les réseaux sociaux, et il y a une motomosus au monde à l'obakamabe, na yo, lobby. Au comment na moto, oh yo, lobby la kamabe, si yo kamabe, yo, lobby la ye. Patio, on a comment qu'il y a. Autant on a dit que ça la sujet na bani koko Nicolo, fona comme on ça la sujet na koko, ma pona bossa na kapendate. Okomono loba mabe ya moto loba me moto wana si yoka oyo yo loba pona yi matuna yote abimana ye yumate atali yo boye akomona kaka niveau ezali trop bas niveau ezali trop na si akotuna yote YouTube ezali na ba fan YouTube ba fameuse fan bato yo batambola ka ba deambila ka partout na ba sienne. Yangonga mama mongala nazalaka na comportement ya complexité. Na yena YouTube tena luka moto chela ngabo ya belinga nga ya commenter non. Ba oyo na jali na bango wana ça suffit pour moi. Ça me plaît. Bato bako ya ko s'abonner la chaîne na ngai bako kutanga na kofinga ka moto teme na ko banda ko sala sikoyo ba analyse na la kisandenge ba sala ka analyse sans insulte. Ba famille la comment qui envoie famille fan. Ba famille fan ya réseaux sociaux ba oyo ba deambila ka partout na ba chaîne. Kaka ye wana kokuta ye na ministre Vérité TV mami
mami ebeteli eko bomao ebeteli eko janga lobi kuna okokuta ye na koto yo susu akei bokokamwisa bato soki bokosala différence ya bafane. Il n'y a pas de différence des fans. Il y a toujours les mêmes personnes là qui se transforment. Aujourd'hui, ils ont devenu les amoureux des ministres de la vérité du juif. Lobi kuna bakomi ya koto na kotanga bato mosusu te pour éviter les problèmes. Je parle de mes problèmes et je fais mes analyses. Lobi kuna bakomi ba les amoureux des ministres de la vérité TV. Lobi kuna bakei na ngambo wana mosusu bakomi banani oyo. Lobi kuna bakomi kuna bakei banani oyo. Kaka les mêmes personnes là qui se transforment, ils sont devenus aussi les abakouk. Toujours les mêmes personnes. Il n'y a pas de différence des personnes. On n'a pas la différence des personnes. Il y a toujours les mêmes personnes là qui changent de compte. De compte à compte. Vous promenez partout. Vous mettez les gens en embrièment. Et toujours les mêmes femmes là qui regardent les vidéos que nous on fait là sur YouTube. Et c'est les mêmes personnes qui appellent. Ils ont là appelé allô, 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 tribunal, les réseaux sociaux. Ici, à maman, la brine, la brine, la kibo, la brine, Djongi. Arrêtez de mettre les gens sur des embrièments inutiles. On n'est pas là sur des réseaux sociaux pour ça. Vous êtes là des fans. Vous regardez les émissions de Irène Massiando qui la donne. Je donne toujours l'exemple de Irène parce que je suis trop proche de Irène. Je ne voulais pas citer les noms. Vous êtes là, vous regardez Irène Massiando. Et c'est vous-même là, vous se transformez, vous allez encore quelque part. Arrêtez de mettre les gens dans les embrièments, arrêtez de mettre les gens dans des polémiques inutiles. Sur les réseaux sociaux, c'est une place commerciale. YouTube est une place commerciale. On fait des publicités là comme on fait des publicités. Ce n'est pas gratos. Des publicités, quand on met des publicités, on nous paye l'argent. Quand on fait des choses là, c'est pas gratos. Quand on est là à YouTube, on nous vend. Tout ça comme il teka ba image na biso na YouTube et YouTube a coupé ça bino mbongo bino bato bojala la ba compte ba si ba sala soki ba monétiser. Arrangez vos comptes YouTube là. Arrangez vos comptes YouTube. Ils sont pas là toujours pour les insultes. Ils sont pas des comptes YouTube là, ils sont pas là pour critiquer. Donc, ngai na yebi na États-Unis d'Amérique, ça qui na maman moko kombo na ye abandai ko benga ye fashion police. Na yebi te soki ba yebi bazalia. Wana ba Xavier Lusikila na ba Queen be na ba Jennifer Lusakiva na ba koko yeba mama wana. Azalaki ko finga te. La critique, c'est normal de faire les artistes des critiques. Les problèmes qui se plantent aujourd'hui dans notre pays, la République démocratique du Congo, je sais même chanter l'hymne national de notre pays, des bouts congolais, ils n'y parlaient. Je connais ça très bien. Les problèmes qui se plantent là sur notre communauté, il y a des gens qui ne connaissent pas faire la différence. La différence des critiques et des insultes. Les insultes, ce sont ozali kofinga moto lokola tala ye kuna mutema bele boy wana nde ezali insulte. Excusez-moi, mais vous n'êtes pas là pour insulter. Critique, c'est normal, vous pouvez critiquer. À la brine, elle a mis des cheveux comme ça, pourquoi? Les cheveux là, c'est comme ça, pourquoi? Elle a mis des chemises, là c'est des critiques. Et là, quand il y a à l'attaque, bon, moi, il y a soit là qui robe à ton qui m'a bé, on est allé fashion police. Oza wana pona ko critiquer ba star makambazo sala. Mais l'embo critiquer bozo critiquer bon et puis ça sous star courage. Et puis ça star na bino courage mona tout wana ba critiquer ngane na mona na ba na ne total na ba États-Unis ba critiquer nga robe na lata ki zaki bien te. Aujourd'hui je vais changer les robes, je vais mettre les robes 30 côtés, je vais faire ça. C'est ça. Critique c'est normal. Pour critiquer vos stars c'est normal. Critique c'est normal. Mais insulte, c'est pas du tout gentil. C'est la méchanceté gratuite. Ngana lobakango, ngai bon nazongi na omale bon naziki na mama ngala bon. Ngana lobango eza na mutu so ofinga ngai. Ilobelangi loti. Ilobelangi lo mutu so azo finga nga. Na on sentir moi so na complexe.
Ah, moi, soit banganga. Ah, moi. Mais si on doit critiquer, il y a toujours des critiques dans la vie. Si au Congolais, il y a critiquer, les Congolais sont critiquer, ils sont finger. Et le côté au bout, il y a des insultes. Et le côté au bout, il y a des insultes, mikolo, insulter maman. C'est pas bien du tout. On est en France, là, il faut s'intégrer. Ngana sala be faut rebelle na l'intégration nanga. Naninga bien. Na kuma pa na France boy ba ba proche nanga ba maman nanga ba sister nanga Irène Masiando qui atala nga bena bité. Wa courageuse vanda na. J'ai fait mes efforts, tous mes efforts. Quand je suis arrivée en France, je vis la moni France. Nalobi, ah bon, je suis en France. On a yoka ça. Critique, c'est normal. Critiquez-nous. Loba, ah, c'est maquillé bien, ta? Ah, bah, critiquer, on a maquillé bien, t'es tout au fond, on a un homme. Nini, c'est pour un abîme, ça n'a pas de maquillage. C'est ça. Mais ko finga mutu, ko insulti, nga linga ba insulti te. Yona za so mutu ozo insulti nga, na bomba ngo na mutema na nga, na bomba kango pena makasi pona linga mingi witumba desko to kana na osola njoto. Etumba ikambolo kita grave. Okoya na poto babundaka te. Ah babundaka te. Awa biso ko to bundaka na biso po l'État français ça lemba biso to jali na biso bato na intégration te. Et point mon source dans l'équipe, c'est qu'ils ont des copines des réseaux sociaux. Ma copine ya ba réseaux sociaux, ma camarade ya ba réseaux sociaux, oh comment ko benga na lele nyonso, ko benga na kako den. Les réseaux sociaux zali place commerciale. Ils ali place ya mbutu. Yo ko tialo kolonga pe na ko tialo koloto ko bunda na bebo eto bima biso nyonso. Nanya ko linga bonere na yo. Kosana ko kufa baba ibalinga kayo. Kosana kokufa kako yeba nanya jalaka ya yona ya yote. Na moma oyo Irène Masiando ki akolekisa toko yeba ba ye ya ye. Toko yeba ba vrai ya Irène Masiando ki. Toko yeba nanya jalaki ya Irène. Mais Irène elle va bien. Elle a fait quelque chose qu'elle est restée un peu se retirer. Elle veut voir qui est qui. Yango nga na lobaka na réseaux sociaux na lingi ki camarade te na boyi po motema ya moto sanduku toko jonga na lisolo toko kuta lipasa na yeba bima mokolo moko tala oyo ya sali ye ya minene mais lelo lipasa na ye azali na France oyo abandaki konyokola kokosela ka makambo ya kindoki alingaki makambo na njambe mingi yango lipasa na ye akomaki kokende koyebisa bato bokeba na ye azali ndoki bokeba na ye azali boye bokeba na ye lelo ye moto asungaka ye na Kinshasa bima pe Kinshasa totala yo ko bima te po motema ezali pi mama mongala ye kosala mosala na ye vérité ezali lisasité analyse ezali lisasité tokoloba. Si ça ne va pas, on est là pour s'exprimer. Si ça ne va pas, on est là pour parler. Liberté d'expression. Les problèmes, ça se passe dans notre communauté. Il y a des gens, ils ne voulaient pas que les gens fassent les libertés d'expression. Si quelqu'un commence à faire les libertés d'expression, elle parle trop. Non. C'est liberté d'expression. Et la vie privée des gens, il ne faut pas rentrer. Aujourd'hui, moi, je vois, il y a des gens, ils n'ont pas de respect. Bon, il y a des respect, il y a des vie privée. Ngai ndenge na fani be mama mongala na kiti na ngana ko sa l'émission. Mwana na nga mobali alali boko yoka midi ki azali na sieste na ye. Oya mibale ya basi bazali wana ba ko beta biloko na bango ba je na bango ba ko sala. Na ko tunisa bango te na chambre na bango. Je ne peux pas faire ça, je reste ici, assis, pour na finga moto. Na fandi na kite, pour na loba, vie privée ya moto. Chacun sa vie. Moto na moto za na destin na ye. Njambe de moto ajijaka biso. Pourquoi biso bato na mokilito ko fanda pona kotanga ko longa ko sambisa bato. Ko luka ko teya ko luka ko critiquer. Critique là oh, c'est normal na loba ki pona ba star ya ka normal. Toko fanda te pona ko insulter bato.
na kovanda te pona banda kofinga moto likambo na ye moko ifero na ye kufa na ye moko bongo nga na vanda na makambo na mabala bato bilengi bako yoka kuna nga na yebi te bako bina barumba na bango nga na yebi te na ye kovanda na kiti na bandi ye kuna boye pourquoi je veux pourquoi na koyi komisala pasi na mutu par rapport à quoi réseaux sociaux. Je cherche des abonnés. Nason kabatuba abonné baya. Nason abonné. Mais non. Vraiment, au moment mon gars la zana au réseaux sociaux ils allaient tribunal et tena au Kenebeka na réseaux sociaux ils allaient tribunal et. Bisolo na memela kibino ya ngolo. Botala lipasa ya muntu. Pona yebisa bino ke da mokili lipasa zate. Na mokili onde to sabe lipasa ya moto azate. Lipasa zate. O yende piringa des copines, ba camarades à bas réseaux sociaux. Pour ba traître. Vous n'êtes pas gentil. Vous avez des doubles faces et doucement. Oh, c'est qui? Lanouan. Tu veux quoi? Yango le ban ngata maman Irène Jésus-Christ revient bientôt. Et le ban ngo Irène Masiando qui est bête linde zoboma. Jésus-Christ revient bientôt. Pour ngate soza likambo na yo, okenda ko confier en na mutu. Et surtout la relation des réseaux sociaux là. Beaucoup tanika na kata YouTube. Soko za problème no ezo tungisa yo. Balola ta na miranda ko loba ko ta toilette. Ça fait trop mal. Yango maman Irène a compris ngati ngalo ba mi Irène parce que na réseaux sociaux na sola kana Irène. Parce que na yeba des puta mamba bino ba réseaux sociaux te. Nga batu miso na mona ba ona misu nga bina watala bina asika na bi muli mona ngai convaincre ngati kina sola na moto. C'est ça. So za problème o etungisa yo. So moni elekela yo. Qui copinage à les réseaux sociaux au tiers. Pour le cœur de l'homme est torturé des niños et des niños et des niños. Ça fait trop mal. Voilà. Na YouTube camarade azate. Na YouTube master na pire na zate. Na YouTube eza business kakaboy yo chenga na tie. Na YouTube camarade ate pirate master ate. YouTube ya business. YouTube ya sala musala no savoir faire no ndo ngala vandi be na ofinga na muntu te na oloba na sa analyse ya propre pe na ofungula batu mayele. Na YouTube eza apona obomana. YouTube eza pona obomana. YouTube ne bomona eza pona obomana. Na minute mke mutako bossa na yo alobeli yo pe abando tongo pe pa batu. YouTube eza monde te ya ki master o famille te. Ya monde mbutu boye kaka na ba fani yo batambula partout. Bango moka bakoma baleza mouri bango moka bakomi su bango mo bakomi su kuna pa ma top bango mo bakomi su kuna pa boy bango mo ba écoute pas elle brune kutu de mana dazala kana catégoriquement ngabe na bongo be ye motu ya ko sotalenga ato bi otalanga to kota ka otalanga asali nini alobi nini ato linganga to ya otala oloba nini yo na YouTube master ati na YouTube eza monde ya kobomana botika ba baiser de jida o sexa mutu njoka ndo olingano yete olingano kwa oseka kaka hey heureusement que ngala brinde na zabe na tia ba nini na nga baloba nini na tia ba dini o baloba wana bosani heureusement la chaba limite pour ça on a zaki muta rentrer sortir. Moi je rigole beaucoup hein. Na sapena ko na seka trop mais na seka na bayanga ba oyanga o na santa pa na tali ba osanga mabeta o trike ngati c'est mawable na YouTube master ati YouTube ya monda obomana YouTube ya monda masasi YouTube ya bongo bofungola misu ete ya bino bon
totika kaka tona poto toka na France toka na bamboka pene ya mikili intégration nde tolinga mingi nga sala befort ebele nga befort na sala na poto po nga bana sala befort uvana pena 1 à 6 mois okendaka formation olembiki cha formation ozokende kaka ozokende nga mon Dieu je suis fatigué ça ce soir là faut aller madame allez courage vas-y madame bientôt là tu vas finir c'est ça c'est mawable ba comportement ati kosana okufa ba nani azaya yo yonza ba permettabilo mususu ya po yo découvrir ba vérité mususu Ndebo Hollanda soki lipasa oba uchi na plan setan moko libumu moko babimi jour moko don disolo ka ezaka na sens ke na loba na bino ka abui pona la solo lipasa kutuko ba uchi place setan moko baboti ba mukolo moko asala lipasa ne bongo boni muto bo uchi ne kutata atanda ku moko te porti moko te po bomayo to teya matozonga batu bozonga batu trop sentimental ebele bakende na sama bele pour na sentiment lipasa ko lisolo na bete bino début naza kuna tena okota na pona na basija mamususu lipasa oba uti place ta moko babimi mukolo moko tala mga oyebisa batu siko ba yebisa lipasa na babi so ikutu mutu mususu mutayebisa biso wana kutu ndebisa yo lipasa na yo moko bo uti de place ta moko bo botami mukolo moko bosko boni yo moto kaka pamba bokutani kana mokili ya poto boni bokutani na réseaux sociaux ya sikeza te di nyonso makambo vraiment na pesika ba gros bisous ba gros coucou na ye moko Irene Masia ndoki mwasi ya motema monene de ba bisous na oya ngwana ma chérie nebi ki après a to solo la so ma crash na pesi porte-parole à ministre vérité TV matazi vita imana vidi kila kaka ba mote na ye ngwana ma fifi tomo la japonaise ya yope ya ngwana ba nyoso bo sabona na kati ya Elebrine TV autrement dit maman mongala na bino yo likambolo kita grave vérité za lisasité to ye ka pona ufungola batu misu lipasa taninga osala lipasa na ye apanja lipasa ne sang batu ba so ikutu muntu mususu aloba bien mais lipasa na yo moko bosko boni yo moto kuto uchi na moto obo uchi na place ta moko te moto bobota ma mukolo moko te bobima porte ndako moko te bomela libele moko te bokutani ka vai kana mokila njambe bokutani mpe na monde business et monde réseaux sociaux YouTube po boma yo osala oni okay no what ete ya biso c'est maman mongala qui à la place buchafu salita makambo di ba gros bisous na bayanga nyonso na pesi binoka ona ngai na pesa tozala bato totika sentiment nde boma ba sentimental nde zo boma yango ngai na garda ka bonde danga je suis toujours na côté nanga na ba kam na ngebele na ba formation na mam na ngebele na otake voilà c'était à bino maman munga na bino yo kambolo kita grave mon peto zizo tarapeto chancha rapi koloba mon to koma to benda lo lemo mon to zizo taka à suivre na kata Elebrine TV bo s'abonner vérité ezali sacité à suivre bo s'abonner